arriver. Nous avons besoin de voir ta puissance. Nous avons besoin de voir ta puissance. Montre-nous ta grandeur maintenant. Seigneur, tu es le Dieu qui est le Dieu de comparable. Tu es celui qui mérite tout. Ngonga et Belemi. C'est pourquoi nous sommes là devant toi. C'est pourquoi nous sommes là devant ta présence. Nous sommes là devant trône na yo. Tout le monde a bon sambe na yo. Tout le monde a makasi na yo. Tolingi Yesu Masiya kombo na yo ebando dominer sikoyo. Likolo ya milimo nyonso. Ya bandoki tout. Likolo ba magie rouge. Likolo ba magie noire. Likolo ba malkari. To tomboli kombo na yo na ngonga oyo. To élever monene ya kombo na yo. Pour être aux alliés puissants, aux alliés comparables. Ministère ya ba ange na yo. Et ba nous traiter sikoyo. Et le mot qu'on a biso. Dans le nom puissant de Jésus. In the name of Jesus. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, là où nous sommes, tokozwa ba Bible na biso bisika nyonso tozali. Tozozwa na mukanda na biso ya Jean 11. Jean 11, premier verset. Tokobandango na première tokosuka na 44. Par là, tozomona histoire o ebeta makiawa. Eza histoire ya l'homme de Dieu moko na kombo ya Lazare. J'espère que biso nyonso toyebi histoire ya Lazare. Qui était Lazare? Lazare azalaki nani? Lazare azalaki nani? Qui était Lazare? Lazare na verset na biso awa tomoni azalaki mutoyo, azalaki proche ya Jésus. Lazare azalaki mutu oyo, azalaki ensemble na Jésus. Lazare azalaki mutu oyo, abandaki kolia na Jésus ensemble. Azalaki mutu oyo, esika Jésus azalaki, nesika yepa azalaki. Tomoni Lazare na kati ya histoire na biso oyo betami awa. Lazare azalaki moko te. Mais azalaki nandeko na ye moko. Bandeko ne mibale plutôt. Bandeko na bazalaki bandeko basi. Moko toyebaki ye akweyaki na makolo ya Yesu. O babengaki ye mwasi ya ndumba. Azwaka wi asopaka na makolo ya Yesu. Moko tomoni na moment Yesu abandaka kote ya ye mto abandaka kosela Yesu bilei. Lazare azalaki ami ya Jésus, pire Jésus. Otozomona Lazare. Histoire na biso oyo eza très profond. Eza histoire moko eza mulai makasi. Mutu oyo aza disponible lelo, nde mutu ako saisir opportunité ya lelo. Mutu oyo azana miso ya molimo lelo, nde mutu oyo ako saisir pouvoir ya lelo. Tango tozomona Lazare. Lazare azalaki mutu oyo azalaki na Jésus ensemble. Babandaki kolia na Jésus. Jésus bakoma lokola bandeko na Lazare. Na famille ya Lazare bebaka Jésus azalaka membre ya famille wana. Malgré batu mingi babandaki koloba n'importe quoi. Mais Jésus azalaki ensemble na bango. Tu es comme on a test na biso awa ndenge Jésus azwaki. Jésus atiki bango. Jésus akendaki mosika na mboka moko, akendaki koteya. Na moment azoteya baye koyela Jésus histoire ya Lazare. Balobi non Jésus, mais Lazare asi akufi. Lazare plutôt azobela. Lazare azana mbeti hôpital. Lazare mutu oyo azalaka camarade na yo, o bozalaka na ye ensemble, aza malade makasi na mbeti hôpital. Par là, tu es comme on a Lazare. Lazare azobela. Lazare na kati ya mbeti hôpital.
Lazare aza malade makasi. Mais Jésus oyo azalaki ensemble na ba Lazare, azalaki sous proche na bango te. Jésus oyo azalaki ensemble na ba Lazare, azalaki sous pembeni na bango te. Atikaki bango akendaki deja mosika. Akendaki mosika. Bamemeli Jésus message. Seigneur, mutu oyo azalaki proche na yo. Na kombo ya Lazare, mutu wana aza malade. Mutu wana azobela grave. Soki oyete na observation na likambo na ye. Lazare akozala lisusu na vie te. Lazare akovivre lisusu te. Ma sœur, mon frère, eza ndenge moko na vie ya bato misusu. Oyo tozomona lelo, bazomi poser ba question. Bazoloba ete biso tozalaka na Nzambe elongo. Totambolaka elongo moko na Jésus. Topriaka tango nyonso. Tokoteka mabolo, tokoteka ba prière na biso tango nyonso na ndako ya Nzambe. Mais pourquoi Nzambe ayanolaka te? Pourquoi na ba problème na biso Nzambe akokisaka ba posa na biso te? Bato misusu bazomi tuna question lelo. Pourquoi tokendaka na ndako ya Nzambe? Mais Nzambe ango asalaka te. Nazoka ba offrande na ngai, badim na ngai, na yambaka basala Nzambe na ndako. Mais likambo na nga ezwaka kaka solution te. Quel degré ya problème ni nyango o etelemeli yo? Quel degré ya problème ni nyango o ezo empêcher yo? Quel degré ya situation ni nyango ezo luka ke yo? Omona grandeur ensemble te. Lazare azalaki elongo na Nzambe. Lazare azalaki ami fidèle ya Jésus. Lazare abanda kolia ensemble na Jésus. Lazare abanda kotambola na Jésus. Mais Lazare azalaki condamné. Lazare azalaki lié. Lazare azalaki condamné. Basi ba lié qui déjà Lazare. Jésus ayebaki ete Lazare il faut akufa. Lazare il faut akende. Lazare il faut akufa. Jésus ayebaki déjà parce que ezaki déjà ba calcul ya Nzambe ndenge eponamaki. Lelo ne koyebisa mutu moko. Calcul na yo eza calcul ya Nzambe te. Calcul yo zo sala eza calcul ya Nzambe te. Peut-être yo obeta ba calcul na yo pour la situation moko oye elekela mayele na yo. Osala likambo moko omona likambo yango esimba te. Ma sœur, mon frère, na yo koyebisa yo lelo, na yo encourager yo lelo, na yo koyebisa yo lelo. Le nom de Jésus, ceux qui osent na kati na yango, osent capable ya kolonga nyonso. Situation ni yango oyo etelemeli yo. Lazare azalaki na Jésus ensemble. Lazare abanda kolia na Jésus ensemble. Lazare abanda kotambola elongo moko na Jésus. Lazare azalaki ensemble na Jésus. Mais Lazare azwaki opportunité te ya kozala na Yesu na kati. Lazare azwaki opportunité te ya kozala na Yesu na kati. Lazare azwaki opportunité te ya kovivre na Jésus. Physiquement atambolaki na Jésus. Physiquement azalaki na Jésus. Physiquement abanda kolia na Jésus. Mais spiritualité na ye ezalaki faible. Spiritualité na ye azalaki faible. Moyen à mon grandeur Nzambe ezalaki te. Parce que Lazare azalaki déjà lié. Na kati ya maladie. Lazare akomaki déjà condamné. Na kati ya maladie. Lazare akomaki déjà lié. Na kati ya maladie. Ma sœur, mon frère. Lelo ne koyebisa mutu moko. Maladie ni nyango o etelemi na kati ya famille na yo. Maladie ni nyango o etelemi na kati ya libota na bino. Situation moko te ya famille na bino e avansaka. Na famille na bino bolela kaka pamba pamba. Na famille na bino makambo esimba kaka te. Na famille na bino ba échec ezalaka kaka. Lazare, il était proche de Jésus, mais il était condamné. Lazare,
Il était proche de Jésus. Il mangeait avec Jésus ensemble. Il dormait avec Jésus ensemble. Mais il était condamné. Lazare azalaki condamné. Lazare azalaki condamné. Nakati ya maladie. Bible lobi na biso. Ba keli bozo ya Jésus. Ba yebi ki Jésus. Jésus, maître, mais ton serviteur est tellement malade. Mutu oyo azalaki proche na yo, mutu oyo abandaki kolia na yo, mutu oyo abandaki kotambola na yo, azobela makasi. Mutu oyo azalaki ensemble na yo, azobela aza condamné na problème ya maladie. Lorsque Jésus azalaki kuna, kalikili ya Lazare ezalaki ke soki babengi Jésus akoya mbangu po aya kobikisa ngai parce que bazalaki ensemble na Jésus, babandaki kolia ensemble na Jésus, babandaki kotambola ensemble na Jésus, mais bazalaki condamné, azalaki condamné plutôt. Quelle situation? Comment? Et msusu nazomi tuna. Mutu oya bandako tambola na Jésus. Mutu oya bandako lia na Jésus ensemble. Comment mutu wana akoka kokufa? Comment mutu wana fina ye esuka kaka bongo? Lazare pona ye bataki déjà limite. Kalikili ya bandeko Lazare bayebaka ke Jésus akoya. Mais lorsque quelqu'un na bango ezalaki ensemble te. Quelqu'un na bango ezalaki ensemble te. Mutu mususu na vie na ye, mutu mususu na libota na bango, na physiquement ye azobeta ba kalikili na façon na ye. Zoka kalikili ya mutu ezala kalikili ya nzambe te. Lorsque Jésus ayebaki ke Lazare akufi, parce que ezalaki déjà bien préparé. Jésus azalaki na posa batu bango na grandeur ya bonzambe. Jésus azalaki na posa batu ba sentir puissance ya grandeur ya nzambe. Kalikili ya mutu ezaba kalikili ya nzambe te. Lazare akufaki. Mais ezalaki nango possible que na moment azalaki maladi, Jésus akende abikisa ye. Mais pourquoi Jésus atikaki Lazare akoba na kati ya maladi? Jésus atikaki Lazare anyokwama. Jésus atikaki Lazare asufri kino akoma na kati ya liwa. Quelle sorte, quelle démonstration. Oh, Jésus a poussé que Lazare a tina tombe. Pourquoi Jésus a kenda ki notre intervention à propos de Kambola yete? Pourquoi Jésus a sa façon qui était pour akota li Kambo ya Lazare? Na moment abenga ki moninga na ye. Na moment babanda ko lia na ye ensemble. Na moment babanda ko zala na ye ensemble. Mais Jésus a sa prochain quitté. Jésus a poussé na quitté. Jésus a dit que Lazare a comme kino na kati ya tombeau. Démonstration ya puissance ensemble. Na moment Lazare a kufaki. Pande kone babandi kolela. Bato na quartier bakomi koloba. Bamisusu bakomi kochola. Baba babandaki kotonga bazalaki wana. Mais mutu oyo bazalaki na ye. Babandaki kobekisa na ye batu. Babandaki kobekisa na ye batu ensemble. Babandaki kotambola elongo na ye. Babandaki kokura na puissance de Jésus abandaki kosala. Mais le même maître wana atiki bango. Le même maître wana asundoli bango. Le même maître wana atiki souffrance ekota na kati ya famille na bango. Na kati ya libota na bango. Bien aimé ma sœur, na ekoyebisa mutu moko lelo. Peut-être na libota na yo. Peut-être na famille na yo. Ozomi benga ke oza homme de Dieu. Oloba ke osala ka musala nzambe na bosembo. Osala na nzambe na bosembo. Otosala maloba na nzambe. Mais ezana makambo mususu oyo marcha kati ya vie na yo. Situation moko bo umela bandakala. Situation moko o bandako luka bandakala. Position nango ezwa makate. Na vie na yo omona kaba échec. Na makambo no ematakate. Situation na yo échanger kate. Lelo na ekoyebisa mutu moko. Lelo ekopesa mutu moko assurance en solo. Soki oza na nzambe, nyonso ya yo ekosekwa. Le nom de Jésus est puissant. Le nom de Jésus est puissant. Le nom de Jésus est puissant. Le nom de Jésus est capable de traiter makambo ya kokamwa.
Na moment Lazare akufaki, na moment Lazare akendaki, na moment Lazare force et sila qui est, na moment Lazare a comment qui déjà lié. My God. My God. Lazare azali sous son invité. Lazare asili kokufa. Lazare asili kokende. Lazare asili kokende. Mais babosanaki ke mutu oyo bazalaki na ye azalaki puissant. Mutu wana atasoki akei aza capable ya kozonga. Eloko moko te ezalaki capable ya ko arrêter Jésus ke apusana akosala miracle. Eloko moko te ezalaki capable ya ko empêcher ye. Même degré de situation, même degré de problème, ils ont dérangé le lot. Même problème, ils ont bungi sa utakala. Olukalibala oswaka yangote. Olukakabana oswaka bana te. Olukakafayesi oswaka fayesi te. Problème no ya kobota e umela. Lelo ne ko ebisa mutu moko. Lokola serviteur de Dieu. Na ye ko ebisa mutu moko. Lokola moto nzamba tindi lelo. À cause il le nom de Jésus, ceux qui ont marqué à mon amutema na yo, ceux qui ont laissé à mon ansoto na yo, ils sont capables de conseiller que ça n'y a pas. My God, ribosaya mana. Problème ni nyango kufa na vie na yo. Problème ni nyango oya avancer kate na kati ya bongo ina yo. Problème ni nyango oya lelisaka yo tango nyoso. Problème ni nyango eluka ateke yo o paso ke de mosika. Situation ni nyango ampesa kayo. Ma sœur mon frère, na ye koyebisa yo. Tala déclare problème ni nyango. Na famille na bino, baluka ate batu misusu ba avancer. Baluka ate batu misusu ba kende liboso. Baluka ate batu misusu ba mata. Bango balaka ke batu ba mona kaka pasi, bango ba sepela, ba zwaka, yo onyo kwa makakaka. Ni nyango kufa na kati ya vie na yo. Ni nyango kufana kati ya famille na yo ezo avancer te. Ni nyango ezo sala ke yo o matata ke nyango sikate. Liye ni nyango etelemeli yo. Na famille balobi mabe pona yo. Na famille balobi mabe pona bomo na yo. Pona fi na yo. Balobi ke yo oko avancer te. Balobi ke yo oko kende te. Melelo na eko kwisa. Maloba tu o baloba kia. Yango, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. In the name of Jesus. Na mama Lazare akufi. Jésus yowana zoya. Jésus azoya. Jésus azoya. Jésus azotambola. Jésus azotambola. Jésus azoya na baye kolina ye. Bakomi place moko. Jésus ayebisi bango Lazare alali. Ezo senga ifona la musayi. Même baye kolé Jésus ba comprendre kité. Pourquoi baloba kibongo? Pourquoi parole à Jésus est là qui bongo? Lorsque bateau bazala qui na Jésus, et ça qui prévu, il faut pas comprendre Jésus va parabole oya lobaka. Et là qui sakanine. Comment on cause ensemble na pasteur Élisée n'a pas de comprendre que pasteur Élisée ce qui a lobby parabole oyo et là qui siboye. Makamoso est la spiritualité. Makamoso est la nzotote. Makamoso est la nzotote. Comme maman kamuntusu, il y a bon zambé na kati ya bon zotote. Et ça même na basala nzambe belé. Il y a trop de serviteurs de Dieu. Oh baswa kama kamumsusu, ba mema ngona bon zoto. Place ba yo kan nzambe. Place ba yo kan message nzamba soloba. Ba yo kan langage na nzambe. Bango ba transformer kango na façon na bango misusu. Mais les nzamba soloba. Ensemble na ba ekoli na ye. Alors, Lazare, il faut présence dans la wana. Na seku saye. My God. Lazare, il faut assez quoi? Lazare, il faut assez quoi? Yesu a dit que Lazare alali. Et c'est qu'il faut là la moussaïe. Mais va comprendre pourquoi Yesu a dit qu'il faut à la moussa Lazare. Pas tu vas comprendre qui t'es. Ce que parole wana, et c'est là que parole très profond, très puissant. Na moment, c'est ça mon été battu na za pembe na bango. Basali mbula na ngai, mais baso comprendre ka ke l'autre côté.
bazo comprendre que parole n'a pas été, bazo comprendre que maloba on a la joie bimisate, bazo comprendre que Jésus alinga kinini, Jésus abana koloba nini, Jésus lobi lokola bato bazo comprendre te, na même bango ce qu'on a bonzoto pour pas comprendre. Par là c'est ça même qui bango na bonzoto. Le kola na molimo, ba koma ki faible bazaki incapable à comprendre. Ni yango zala ki parole. Pourquoi c'est ça loba ki que Lazare aza yakolala ezo sengala la musaye. C'est là bango ba koma ko mituna. Mais Lazare aza na bandeko na ye. Quelle sorte ya pongi? Oh Lazare alali. Marie azala ki capable à kola musa Lazare. Mais nous avons un péché qui Marie a kokola musa Lazare te. Nous avons un péché qui Marie a s'approché à la musa Lazare te. Mais c'est là qu'il faut Jésus à l'ongakuna aya tesika Lazare c'est là qu'il faut kufa. My God. Nous avons un poussaki. Par là Jésus a yebisi basal na ye. Lorsque nous avons yebisabino pour le moment, Lazare aza ya kokufa. Lazare aza lisusu na bon moïté. Bango to bakamwe. Mais marque ya parabole ni nyo muta banaki oloba. Na bon moto ba comprendre. Mais na molimo bazoko ko comprendre te. Makamu mususu esenga rapport au comprendre en bien, il faut être na physiquement, na spiritualité. Pour ceux qui ont même en nzoto, on comprendre en bien te. Bato bazalaki na Jésus ensemble. Bami benga ba serviteur ba apôtre. Bami benga ba docteur. Mais il est là ba comprendre ka langage ensemble te. Il est là ba comprendre ka langage ensemble te. Na moment Lazare asilaki kokufa. Jésus alongwe na mboka esika zalaki. Jésus a comme continuer chemin na ye. Jésus azo poussana. Jésus azo poussana. Jésus azo poussana. Jésus azo poussana. Na mon père a commis. Marie atali. Eh, mutu ango yeyo. Mutu ango yeyo. Mutu to bana ko liana ye. Mutu to bana ko melana ye. Otiki Lazare akufa après ye yo oye. Pourquoi Jésus dit que Lazare akufa après yaya? Pourquoi Jésus a appelé qui Lazare akufa après yaya? Jésus a dit que Lazare il faut akufa et c'est vraiment qu'il faut ezala bongo. Il y a beaucoup, même dans le quartier. Exemple, c'est Longa Imoko. Babanda ki koloba. Muto aye lisusu. Asilisi ba fufu na bango. Asilisi biloko na bango nyoso ndaku. Asilisi ba provision na bango nyoso. Mais apusani lisusu. Aye lisusu. Batu yoko tonga na quartier babanda ki otonga. Bao babanda koloba, babanda koloba. Mais le moment Marie a fait à Jésus. Papa. Maître, Lazare a sa koufi, Lazare a sa keyi, Lazare a sa keyi. Donc on dit déjà, et c'est les micolomines, Lazare a sa sous la bonne moïté, Lazare a sa keyi déjà, ça va Lazare et Cécilie, histoire à Lazare et Cécilie. Eh, je que ma bosse à qui Lazare, lui comme Lazare, et c'est là qui Nzambe yamoko à côté de Cambodaye, ni comme Lazare, et c'est là qui les Camboya tant. Na vie ya bana nzambe belé bazanga temps. Vie ya bana nzambe belé bazanga temps. Et pas na bango temps ezalaka te. Et pas na bango basalaka babata moko. Oza physiquement. Zoka na vie ya mwana na nzambe, il faut ça na temps oza spirituellement. Pourquoi batu bazo comprendre te? Na maman Marie ayebisi Jésus. Le moment mardi a posé le bonsoir Jésus. Jésus a yebisiye. Botiye wapi. Lelo samba so tuna mutu moko lelo. Bisika batia yo. Bisika na famille balukate ke yo o avancé. Bisika o ba condamna yo déjà. Na kata kindoki. Na lié ya famille. Ya bokoko. Bien aimé. Lelo na ko ebisa mutu moko. Na moment o invité déjà Jésus. Jésus aye na kana yo.
Tala, surprise de l'éternel et son banda sikoyo. Surprise de l'éternel et son banda sikoyo. Koyoka mongongo ya nzambe, et ça important makasi. Koyoka mongongo ya nzambe, et traité comme makambo belé na vie ya bana na nzambe. Démonstration de la foi. Tani yango oyo zo salela. Ta oyo zo salela, est-ce que ça tana yo? Est-ce que ça ta oyo nzambe apesa kiyo? Lazare akufaki. Mais il était ensemble avec Jésus. Il mangeait avec Jésus ensemble. Il dormait avec Jésus ensemble. Azalaki na Jésus ensemble. Babandako tambola ensemble na Jésus. Babandako zela na Jésus ensemble. Babandako kende na Jésus bisika nyos ensemble. Mais à un moment, Lazare il était mort. Lazare a tika ki Jésus. Lazare a tika ki Jésus. Jésus a commis nakacha tombo. Jésus a poussé na tombo. Bisika bachaki Lazare. My God. Ribosaya. Pas combien ensemble. Zoka batu bazalaki wana bazingaki. Bazalaki kotala. Mutu oya yeli susu kozela nini na tombo. Na moment mutu oya asilaki deja kokufa. Pendant 3 jours, mutu apolaka déjà. Pendant 3 jours, mutu apasukaka déjà. Quelle démonstration au mutu alinga créer du sous-sous. Force de la résurrection. My God. Force de la résurrection. Force de la résurrection. Bango bayebaki yango te. Jésus a commis. Jésus a tali bisika bachaki. Lazare. Amoni basuli banga bacheli boso. Jésus tena senti pasi na mutema. Ndeko ya Lazare apusani. Ayeli boso ya Jésus. Ayebisi ye. Alobi na ye. Papa, Lazare asa kufi. Oye kosala nini awa. Place ya weza tu place na yote. Mutasali banda 4 jours. Na kati ya tombo. Pendant 3 jours, Moutou a pasukaka. Pendant 3 jours, Moutou a bimisaka déjà bankusu. Pendant 3 jours, Moutou a bimisaka déjà ba odeur. Mais, Jésus a répondu à qui est. Je suis la vie et l'éternel. My God. Je suis la vie et l'éternel. Si tu me crois, on cause vie éternellement. En plus, si Jésus est talaki. Bible lobby, Jésus abanda kolela. My God. Nani mwana fi na ye alelisa déjà mokonzi. Nani na fi na ye déjà alelisa déjà nzambe. Bible lobby nzamba abandi kolela. Jésus abandi kolela. Jésus abandi kolela. Kolela ya Jésus. Et là c'est qui était que pour abanda kolela ndako Lazare, pour abanda ki kotambola na Lazare. Parce que ensemble là-bas, Marie, my God. Connaissez Jésus. Et ça qui kambumoko. Et ça qui très profond. Pourquoi tu vas comprendre puissance et ensemble même les besoins de païens. Pas Christ va bungi sa kondima na bango. Yo ozomi benga mo Kristo, mais liboso ya païen ozolenga, liboso ya problème ozolenga, liboso ya situation difficile ozolenga, likolo ya problème ozotungisa fina yo ozolenga nini? Eloko elisa ki nzambe ya mwana, eloko elisa ki Jésus ya mwana, eloko elisa ki Jésus ya mwana. Pourquoi bato nazalaki na bango tozolia ensemble, mais tozala ba miracle, mais bazo comprendre ngai kakate. Même pas serviteur n'a pas comprendre. Et c'est là-bas ensemble belé le lot, le monde des ténèbres va condamner bango. Pas dans ensemble belé le lot. Bâtir bango ba barrière ya sorte na sorte. Ba loba maloba na vie na yo. Ba déclarer na vie na yo. Ba loba te yo ko avancer te. Yo kende mosika te. Yo okobala te. Yo okobota te. Yo okozwa musala te. Na famille balakela. Na famille baloba. Comme Lazare
azalaki déjà condamné. Comme Lazare, azalaki déjà lié. Na kati ya force ya monde des ténèbres, ba lié qui déjà Lazare spirituellement et physiquement. Moment Jésus aye, atali na lukala liboso. Alobi mais pourquoi boche libanga oyo? Bolongo lango. Bolongo lango. Pourquoi boche libanga oyo? Bolongo la yango. Première barrière, il y a Lazare. Et ça qui banga oba tchaki liboso. Et pour ça qui était Lazare pour akona complimenter. Et ça la vie abana na nzambe misusu. Batila bango ba démon de contrôle. Batila bango déjà limite. Ba bloquer déjà. Bango moyen ba avancer ça te. Bango moyen ba bima ezate. Moyen bango ba kende liboso ezate. Ba posa déjà mabanga déjà liboso na bango. Ba tia déjà ba kan liboso na bango. Ba tia déjà ba radar liboso na bango. Yo osomona ke nazo tambola nazo lia naza bonne santé nzoka spirituellement oso kufa spirituellement osa les sous invité. Tu peux dire que je suis apôtre, je suis prophète, je suis docteur de la parole, mais spirituellement au kufa malgré ozalaki na Jésus, malgré ozotambola na Jésus, malgré ozana Jésus, basi ba détruire yo, basi ba boma yo, basi ba lia yo, on a déjà condamné quelque part. Comment mon dit ténèbres ndenge ba travaillaka? Quelqu'un qui était proche de Jésus. Jésus, il était puissant, mais cet homme, il était condamné. Nakata prison à Molili. Il était condamné. Nakata séjour de mort. Il était condamné dans les malédictions. Il était condamné. Il était lié. Malgré toute sa puissance. Malgré toute sa puissance plutôt. Malgré toute sa force. Mais il était lié. Jésus a ordonné. Bolongo la libanga. Bolongo la libanga. Nazala posa komona yangote. Bible lobi na biso balongola ki libanga na moma balongoli libanga Bible lobi bien esuka ki wana te. My God, les journée moko prophétique, journée moko eza prophétique. Mutu to kozala connecté même yon de kozala ndabiso na télévision bisika ozali lelo na so bisayo journée ya lelo eza prophétique pona yo. Journée lelo est prophétique pour le problème na yo. Journée lelo est prophétique pour la situation na yo. Yonde kozolanda partout monde entier mobimba. Lelo na koebisa yo. Nzambe na ngai aza capable ya kobando traiter likambo na yo sikoyo. Aza capable ya kobando pesa ordre na likambo na yo moko na moko. Na moment Lazare akoma ki lié, na moment Lazare asila ki kokufa. Jésus alobi bolongo la libanga, ordonna ki bango bolongo la libanga, insiste ki bango bolongo la libanga. Pas tu vas comprendre qui t'es. Mais pourquoi Moutoua Soloba balongo la libanga? Pourquoi Moutoua Soloba balongo la libanga? Zoka va comprendre qui t'es. Fils au Moutoua Zalaki Nango, Bayeba qui t'es. Moutoua Tosa Pembeni Naye, Aza puissant. Moutoua Tosa Pembeni Naye, Aza puissant. Moutoua Tosa Pembeni Naye, Aza capable de changer ma situation à Bisso. Mais Bayeba qui en côté. Démonstration et résurrection. My God. Na mama balongoli libanga. Deuxième lié, Jésus attali. Alors mais qu'est-ce qu'il ne va pas au juste? Pas comprendre qui était. My God. Parce que les autres Lazare, lié les autres comme dans ma colo. Tine elongi mobimba. Batien la position arrêtée. Moyen avancer, moyen attendre, moyen bouger. Exacté. Na vie na bana na nzambe belé. Nabo moya bana na nzambe belé. Baliya bango déjà na kati ya banzete. Bazo vina bango bakena ko bomba déjà na se ya mai. Bazo position na yo, bazo mbongo na yo. Bakoma ko utiliser ngo déjà na monde des ténèbres. Bazo déjà bénédiction na yo.
bakoma déjà ko produire yango kuna na monde na bango. Bakondana yo déjà nakati ya kindumba. Bakondana yo déjà nakati ya bapensa mabe. Bakondana yo déjà nakati ya malédiction. Bakondana yo déjà nakati ya maladie. Okomona oboti mwana me mbongo ekendaka kaka. Esika mbongo ekendaka ozoyeba te. Bafuti yo lelo ozwi mbongo lelo mbongo wana ozala nango eloko moko te. Tu étais déjà condamné. Na moment bazo fongola Lazare, Jésus a lobi boti kaye azala libre. Lelo na kwebisa mutu moko. Nzambe lelo ekotika yo libre. Et si qu'on s'est condamné, et si qu'on s'est lié, lelo na kwebisa mutu moko. Lelo na kwebisa mutu moko. Lelo na kwebisa mutu moko. Nzambe wana lelo azo fongola yo. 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 Bisika oyo ozalaka kokangama. Ma sœur, mon frère, ozo telema bisika ozali. Tozo kota siko na prière. Ribo saya mana. Yobo sindemene yobo saya. Sindemene yobo santa mana yobo. Ninyango oye simba kate. Bisiko ozalaki liye. Bisiko baloba mabe pona yo. Bisiko balakela o deja. Bisiko baloba mabe pona vie na yo. Bisiko baloba mabe pona bomo na yo. Nazo ke no sosiko possession lelo. Nazo ke no neutraliser yango. Maloba nyoso otu baloba. Bisika tu ba condamna yo. Bisika tu ba posa yo. Nazo ke no neutraliser yango sikoyo. Nazo ke no détruire yango sikoyo. Eza la décret ya force na yango. Eza la décret ya puissance na yango. Nazo détruire yango. Nazo neutraliser yango. Nazo bebisa yango. Bisika tu bakundaki yo. Lelo nazo bebisa. Lelo nazo neutraliser yango. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Maloba tu na famille na yo otu baloba. Maloba tu na famille na yo otu ba imposa. Lelo nazo détruire. Lelo nazo neutraliser. Lelo nazo effacer maloba wana. Nazo kota bisika tu balia yo. Pour avancer te. Pour okende mosika te. Pour réussir te. Lelo oyo. Nazo kwesa yango. Nazo neutraliser yango. Au nom de Jésus. Au nom puissant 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 de Jésus. Ndenge baliaki Lazare. Zambo pesa ki autre. Lelo nazo pesa autre. Ne bandeko tu. Ba voyage na bango ebunga. Ba voyage na bango ekufa. Mabala na bango ekufa. Lelo na yeko pikola. Lelo na yeko pesa autre. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Ribo saya mana yobo shinde. Robo santa mana yobo saya babu. Rebekende mana yobo saya mana. Lelo nazo kwa isango. Condamnation nyoso. Otuba loba. Nakata fina yo. Yo oko avance te. Yo kende mosika te. Yo oko bala te. Yo oko bota te. Lelo na kwa isi yango. Condamnation nyoso. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Et ça la puissance était. Et ça la puissance était. Et ça la puissance était. Na kwa isi yango. Bila kela mitu. Otuba loba na famille. Et ça a pouvoir te. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus.
Au nom de Jésus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Batu bazoluka bana bazwa bana na kombo na Yesu. Batu bazoluka ba voyage bazwa ba voyage dans le nom de Jésus. Batu bazoluka mabala bazwa mabala dans le nom de Jésus. Force et ténèbres. Et ça n'est pas cité. Dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Bénédiction et l'andabino. Kino suka na bino. Dans le nom de Jésus. Na pamboli bino. Na pamboli fina bino. Na pamboli bozana na santé malamu. Boke de liboso. Boku eyate. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Amen. Nzambe azala na bino. Bisika tu bisika bolandi biso lelo. Bana na Nzambe tu. Bolanda kabiso. Chaque jour. Toza ensemble na bino. Na église Nazareth. Ensemble avec le serviteur de Dieu. CDP Dimanja. Nzambe azala na bino ensemble. Dans le nom de Jésus. Bye.